Papa ngam na ips ba ko pa mo ko a ips ngai na ipa na yopote to ko tem sa korabi exactement c'est ça donc bien ba je nyo so côté bo bana ba répétition pour vous am sera mingi yakusala bon c'est ba jeune so ba en permanence awana nkamba bien ba yaka ko ya non donc pour moi bien ça qui pour la misala donc vous avez la collectivité na bino et puis pour la misala de boyaka c'est des abos. Il y a certains jeunes qui ont besoin de ça. Ah, d'accord. Parmi eux, besoin de oui. Besoin de ça, va aller. Ah, d'accord. Et après tu as sélectionné. Tu as sélectionné, il va courir là-bas. Oui. C'est-à-dire, il y a une direction nationale. Bon, tu as une direction régionale et ça, dans Bazangou. Dans la Bazangou, tu as 6 sections. Tu as une direction régionale. Mazangungu, tuzana Kunda, tuzana Kititi, tuzana Nkama, tuzana Bukala, tuzana Lombo. Ah d'accord. Donc pour tout le monde, pour les journalistes, donc Corona est parti biso. Oui. Donc on te laisse moi leur mingi awa, pour l'autre on va pouvoir me bon alors pour la yo. Initiative na Kinshasa na ou bien dans la province. Donc, et Koya dans un premier temps, tout dans Kinshasa et Bazaï. Et Bazaï, d'accord. Bon, les choses à venir, et Kokomati n'a pas de région. Et vous en France. Oui, oui. Tout le monde a Corona la ville. Oui. Mais nous avons raté que Corona la ville est confiée, c'est ça parce que Babanaka, il y a un bon marito, madame Moué qui est parce que lobby est couvert parce que au moins il faut que nous avons la ville. Oui, oui. Il y a des images, donc il y a la télévision française. Alors madame faut continuer. Et quoi que vous faites parce que nous avons un talon impossible que vous faites. Oui, mais tout le monde a mis un zamba bandit, il a des désordres, tout ça. Mais est-ce que vous dites que vous avez un bowling ou solo? Les alliés d'ailleurs, nous avons besoin de cerveau pour prendre comment. Moni biloko eza kopatine Satan zaki et du kolo mais sikoyo Satan zana se nzambe déjà bon azo patine nyonso c'est-à-dire siko ekokufa soute parce que nzambe azo diriger biso siko ekokufa soute. En tout cas pour la biso na baninga na ngato sebele mingi na ndenge tokutana na chorale boye biso pe connaît pas na tout na ba chorale mais na kasi chorale bien au service des modèles pour que biso beto mais ko abonder dans le même sens que bino. Merci biso beto sepe na ningo service interview na kasi baninga biso ba na Paris quoi la introduction mais to na bango donc na yebi que yebi agroko ko yebisa makam ningi amoni awna spécial quoi. OK mais est-ce que on peut présenter biso équipe nayo équipe dirigeante kaka? Oui, équipe dirigeante. Pour ton papa dirigeant avec papa secrétaire tout ça. Ngai suka ngani zero, ngani président national. Président national c'est-à-dire Kinshasa ti Bazaï. Donc Zaïre Mobimba quoi. Oui, oui. D'accord. Bon après Oyo Kanza Mamweni Dido, donc vice-président national. Vice-président national. Oui. Kanza Dido. Oui. Ah, Baninga Bazoye. Et puis Oyo papa Landu Mbakissa. Landu Mbakissa. Rodi. Donc troisième personnalité sur le talibé. Oui. Alors, Ali trésorier national, puis chef du département national de discipline. Qui va bon à Corral. Après l'année. Après, permanent, elle a dit dirigeant national, il y a Katia Jean. Ah d'accord. Le dirigeant national, ça veut dire que mon conseil va dirigeant nous sommes à Katia Jean. D'accord. Alors, comme on est Massimwanga, Yansambu, Simon Sims. Bon. Sims. Oui, Oyo,
chef de département national de chant. Il y a déjà Billy. Attention, chef de département. Le département à Bazaïr ou bien. Département, il y a Bazaïr, il y a Jam. Ah, la carte, il y a Jam. Oui. Ah, parce que conflit de la déportation, la papa ensemble, vous allez directeur national. Non, il y a le directeur national de chant. Ah, d'accord. Le directeur national, il y a Jam. Il y a Jam uniquement pour Jam. D'accord, c'est une précision. Oyo, papa, Mansour Stéphane, président régional alors. Il y a Jam. Président régional, il y a Jam. Oui. D'accord. Le mot va collaborateur direct, non? Oui. Donc, on a secrétaire régional, papa qui dit JP. Oui. Ah, d'accord. Oui, c'est bien. Bon. Et puis, il y a une chorale. Nous sommes des choristes. Ah, d'accord. D'accord. Bon, baninga nanga moko na kombo ya presse européenne to pesi no merci mingi na ndenge d'abord ya mibiso na mboko ya nkamba et puis na ndenge bo sebi biso na banzemo na bino na ngati mbala ya sima soki nzamba salisi biso nde tokosala journal tokotindela bino journal baninga bazwi bafoto puis tokosala commentaire molai na bapage na biso tokotindela bino pour eloko mpe kotanga wana kozala sorte moko ya encouragement mpona bino ntango komona ke na bilongo ya bino eke na poto banzembo na bino eke bon toza na papa moko azali responsable ya bachanson justement na biso akei wapi do ye azosala mosala justement ya kozwa banzembo nyonso tu ya kimbangisi azotia yango baotiango na sorte ya balivre moko ebi ndenge ezalaka bacatholike o tokokoti na ndako ya nzambe boza na barecueil ya banzembo azalaki wana tout à l'heure bon tokopesa ye baimage oyo tokoki kozwa epe na bason tokotoza ya banzembo na bino nakaki soki nzambe akolinga na mikolo koya bokoretrouve banzembo na bino na kati ya barecueil wana donc tosepeli mingi encore une fois de plus topesa bino merci Parisien, oui.
Kazieni wo. Kazieni wo. Chamba kile. Foi do nangi de me? Putu wo. Putu le wo. Tusambe. Mukumba se yumwana grela. Ukamane mukutula matondo kwa mitata nzambi. Ndio mfumo Yesu Kristo. Ndiye yisenya zuru yenza yeleko ya wosu ni namunza. Mzayi nsiku na tambi kyafu voi zuru yikunda kyafu. Tunaye batata, tunaye mama, tunaye matoko, tunaye nyumba yibana. Ngevo nusatambula makanda manza, Yesu kunugonda kasaka mbila kana. Ikawa nungu na kuna kusini nani wazayadi vo mama linashinda kala. Asmana wakubi kangeta tandambi kapina ndina lina makulu rako. Lombele muna mana makanga ma ndio ne lulendi uisa mkula mo. Kadin sili mzako kapina ndina lina katlako. Lombele lusaku munu linsambu dikata karamu na konso mutu umna konso sisi. Banjira kwa baba yitidi banjira kwa baba nasuku nyuma batakui. Isumbre kwa ndabika kanefi ukumagese yumwana imanda bele. Amen.
Ne me trompe pas.